babina sali pongo ningani tanga masolo boucle Zali na sango ya mawa ya koyebi sabino ke mama na biso nzuzi vangu Sophie oyo atika kibiso le 15 février 2024 peye moko abotama le 31 décembre 1967 enza mama na biso mawa mingi oyo penza ataki biso okolo ya le 15 février 2024 oyo babengi épouse de représentant apostolique na mukuse oyo balobi Pasteur Raphaël Vubu. Na église, Christ et compagnon, oh na mukuse balobi Crisco Kichasa. Vraiment, tozali kole la biso nyo so penza, awa wapo mama na biso, azala ki penza, oh to bengi, mama Sophie Vubu, penza nenge to bengaka, vraiment, mama pasteur. Mama nduzi vangu Sophie, penza, azala ki na likambo ya motote, o mutu nyo so, soki azala problem, a pousa na kakake pa ya mama, e azwa ka repose kitoko. Ili susu mama, abane ko pesa mutu nyo so conseil ya kitoko, sutu batu o babalani, vraiment, Mama azo pesa bango conseil ndeni ba ofana na libala. Tango ba frère ba sœur pe ba tika kite pe ba tuneso ba yaki kotala mama ndenge vraiment azaki na bango awa na résidence ya représentant apostolique Raphaël Vubu o to bengi pasteur na biso. Pe ba tu ndenge na ndenge yaki kopesa ba mekondeyanse wa penza na résidence na ye. Penza esalaki mutu nyonso pasi ya koyoka likambo oyo ya mama nzuzi vangu Sophie to bengi ye mama Vubu vraiment e saki pasi mingi penza awa wa mutu nyoso na residence ya pasteur Raphaël Vubu penza mutu nyoso azaki na mawa ya komona lisusu mama na biso le yango awa batu presque nyoso tu oyo ya église Christ et compagnon ba sangana ki ba pesa ki prière oyo ezali message mobimba Yahweh, tu es le Seigneur.
Merci. Pour vous, sa maman boy, maman bola mouboy, maman douzi vangu, Sophie, maman. Vraiment, maman douzi vangu, Sophie, ton combat sa la grandeur na yote, bon penza, oh souma batou ebele. Et mon moto la na programme ya obsèque de la biso, oyo ya maman Sophie, épouse ya presbytère, pasteur titulaire Raphaël Vubu. Jeudi le 22, veillez mortuel, et kozala awa na sali ya Ave Maria. Oyo ezala kana kote ya hôpital cinquantenaire. Oma wa rekema, et kozala ma vendredi le 23 février, penza kakawana na sali Ave Maria. Mwana nyoso e sengeli ozala wana, obiso nyoso, tole la mama la biso. E bon kokunda mama, pe cimetière, e kozala le chemin du paradis. Pe kuna ne bako kuna mama ebo ko zuma na biso ebo mbele consolation awa biso nyoso awa na résidence ya représentant apostolique pour babengi pasteur titulaire Raphaël Vubu ne to kozala wana na avenue petit numéro 5 pe quartier sebo awa na commune ya Mongafula ezala kanebo e babina sali pongo lingani tanga masolo boucle.